Président de la Fédération rurale du Congo central 2 de l'UDPS, le chef des travaux Tadé Mbundu Ndoki est résolument engagé à garantir au président de la République, Félix Antoine Tshisekedi, et à l'UDPS une victoire certaine aux élections générales de 2023. Tadé Mbundu Ndoki prépare sérieusement ses troupes. Le samedi 28 mai 2022, sur invitation de Mike Mutombo, président cellulaire de l'UDPS à Lufu Frontière, une forte délégation de la Fédération rurale du Congo central 2, conduite par Pierre Kalombo, secrétaire à l'organisation politique et administration, était arrivée dans cette agglomération frontalière organiser un atelier de renforcement des capacités des combattants ainsi qu'animer une matinée politique de sensibilisation. Réunis dans l'enceinte de la permanence du parti présidentiel, combattantes et combattants de l'UDPS ont été sérieusement bénis par les enseignements leur donnés par les différents intervenants désignés par le président fédéral Tadé Mbundu Ndoki. L'activité a pris 2 journées. Au premier jour, le 28 mai 2022, le premier intervenant, le secrétaire fédéral Pierre Kalombo, s'est entretenu avec les combattants autour du thème UDPS hier, aujourd'hui et demain. Au cours de son speech, avec son éloquence légendaire, l'O P A fédéral a rappelé aux combattants les péripéties par lesquelles l'U D P S Tshisekedi est passé pour conquérir le pouvoir et l'exercer de la belle manière que possible au bénéfice de tous les Congolais aujourd'hui. UDPS elongwe na parti wana tobandaki kobenga UDPS kezalaka mouvement, ezalaka parti politique te, appellation parti politique. Mais na exercice ezalaka mouvement. Pona nini? Bandeko boyeba bien que tout opposant azalaki membre ya UDPS. Moto nyonso abandaki komona ke Mobutu azosala mabe, akomi moto ya UDPS. Ezalaka ndenge wana. Tozalaka na parti mosusu sur terrain te. Boyebi bien ke tango ya clandestinité, ba Kizenga bazalaki na poto. Boyebi yango? Kizenga azalaki na poto. Nani mosusu oyo bokotangela nga bongo? Oyo bakomi koloba ke bango nde ba leader soki banani. Bazalaka te na terrain, tozalaki kaka na UDPS. Tozalaki kobenga yango mouvement pona nini? Parce que moto nyonso azalaki na couverture ya UDPS. Maître Gide Monanga Nzinga a abordé quant à lui l'organisation des partis politiques en se basant sur l'U D P S comme cas d'étude. Il a énuméré les organes qui composent le parti présidentiel et leur fonctionnement. Sa matière a été tirée des statuts et règlements intérieurs de l'U D P S. Par cette occasion, il a invité les combattants de maîtriser et de s'approprier ces documents combien importants pour le fonctionnement de l'U D P S comme parti politique. Promouvoir la justice sociale et distributive. Qu'est-ce qu'on appelle par justice distributive? Parce qu'il y a un des armes moins difficiles. Justice distributive, et nous, l'obake. Ata mutu oyo asalaka jardin, aza pe na droit ya kozwa raison na justice, bisika oyo aza na raison. Alors biso UDPS, il faut to lutter na yango. Tomoni ke na kati na Lufu, eza na commandant moko ye alingi ata yo oza na raison, mais soki omemi mbongo apesi yo tort, tokosala nini? Tokodénoncer. Le président fédéral de la Ligue des jeunes, Héritier Botuli Bonzengo, a exhorté quant à lui dans son intervention les combattants à entretenir une bonne communication avec la hiérarchie du parti en privilégiant le respect et l'obéissance aux dirigeants du parti, quel que soit leur niveau de responsabilité. Il faut garder une bonne communication avec la hiérarchie du parti. Il faut maintenant qu'on soit PV après réunion, au sali PV, aux une liste de présence, au matisi un organe de base à sous-section, au matisi un organe de base à cellule, au matisi un organe de base, il y a fédération. Baza informé, babi que Ligue des jeunes à Salaki Likambu, à Lobela Likambu. Sinon, t'as l'erreur. Président fédéral, président sous-section, il y a organe de base, il y a Ligue des jeunes, Ligue de femmes. Au sali Likambu, moko boye, au salaki ya monte, bolobaki, on a réunion te, fruit des fonds, moko eye, au mutu boye, a président tenaki réunion, a fingaki kutu mutu kingani, a salaki boye. Ba o convoqué bino. Président kobenga, président section, président sous-section, c'est la hiérarchie. En benga. Eh, wa kobenga, eloko nini ko sambelo, eza PV à réunion. Il doit pas se vivre. Ngate mutu na lobaki. Nasalaki yango te, c'est faux. Tala PV yango, na PV balobaki non, mutu kinga na intervenant na sujet bwako. PV ya réunion. PV kokanga mo vino mobimba parce que oke ko travailler partout. Partout kokende okuta réunion esalama na PV pembeni. UDPS viva. Organe de base. Aza wana azo superviser, aza suprême. Ligue des jeunes aosala mosala na ye et puis faut respect ezala mutuellement. UDPS viva. Respect ezala entre biso. Ligue des jeunes respecte organe de base, organe de base respecte Ligue des jeunes. Respect ezala makasi. Respect ya administration ezala makasi. Ligue des jeunes aza toujours na se na respect ya administration. Pour clôturer leur première journée de travail avec les combattants, le président de la cellule de Lufu, Mike Mutombo, a remercié les intervenants ainsi que tous les membres de la délégation conduite par le fédéral Pierre Kalombo pour le travail abattu dans sa juridiction. Merci na bakonzi na biso ya fédération, merci na ba sous-section ya sectionnaire, merci na ba chef d'antenne nyonso oyo toza nango lelo. Je pense que souci na biso makasi eza ke ba combattant na Lufu vraiment bazala formé. Formation oyo ezopesama oyo lobi mpe lisusu tozobanda partir ya 8 heures ekosuka na 12 heures. Lobi tozobanda na 8 heures tokosuka na 12 heures. Après tokiti na matinée politique ekosalema partir ya 14 heures na OCC. La formation s'est poursuivie le deuxième jour du 29 mai 2022 avec l'intervention du président fédéral, le chef des travaux Tadé Mbundundoki, qui a fourni aux combattants quelques stratégies pour remporter les élections en 2023. Il a, dans son intervention, demandé à tous les combattants et combattantes de l'UDPS de se mettre sur les rangs pour gagner haut la main les élections de 2023. Nous sommes un parti au pouvoir. C'est ça, non? Projet de société, la mission moyenne, tout le monde en place, hein? Exact. Président Salinini, il faut à négocier naba allié au Tobengi Union Sacrée. Ezali vision à Mokonzi Mboka, mais coulé sous forme ya programme ya Union Sacrée. Ah! Et ça, c'est président biso kaka. Pour ça, biso ezali nini? Lobby to appliquer programme ya UDPS. Mokonzi aye afandisi ba fédéraux, afandisi ba kambi nyonso ya UDPS na congrès na biso démocratique, convention démocratique alobi allez. Siko naza na posa bokomela ngai programme oyo. Bozwa projet de société, bo traduire yango en programme. Tobongola Congo. Sikoyo pona tokoma na objectif wana esengeli na biso to adopter ba stratégie ya solo. Il a été complété par le vice-président fédéral chargé de la mobilisation de l'implantation, Miller Mayetou. Mosala ebandi. Mais tant que biso tozoloba objectif 2023, est-ce que planification nango eza déjà? Est-ce que planir 2023? Et puis 2023, objectif 2023 eza nini? Ezali mbula oyo tokosala maponami, élection générale, présidentielle, législative nationale, législative provinciale, communale, locale. Mais avant son intervention devant les combattants, Tadé Mbundundoki a réuni les cadres de l'UDPS de la cellule de Lufu afin de les sensibiliser sur leurs responsabilités. C'était à l'hôtel Cité Verte où la délégation de la fédération a séjourné pendant toute la durée de sa mission. UDPS ezali ya ngai te. UDPS ezali ya famille na ngai te. Ezali eloko ya ngana ya Congo, ya ba Congolais. Balobi te ke soki nga naza empêché, UDPS elala jamais. Naza moto. Soki nakufi, nakufa na UDPS. C'est que Etienne Tshisekedi alingaki na UDPS. Kasi biso nyonso tolobaki soki aza te, UDPS elali te. Est-ce que UDPS elali? La preuve que tokomi mpe na pouvoir. Elakisi ata ngai nazali te, UDPS ekotambola kaka. Ata yo ozali te, UDPS ekotambola kaka. Koloba te ke soki ngai naza te, selile wana moyen telema eza te. Faux et archi faux. Kasi ya solo, soki tozwi boye, balobi na ngai naza na misapi mitano, mais soki nalobi nalokota sili, nakolokota sili na mosapi moko? Eza impossible. Mpo nalokota sili, il faut nasala association. Il faut nasala association. Mpo nasokola elongi, esengeli mpe nasala association. Boni boni Lufu ekomi lokola bato yango basotaki bauti na likolo bakwei, babosani ke UDPS ezali parti ya lokumu. UDPS ezali parti oyo tobomeli nzoto, bato ebele bakufi. Est-ce que ntango yo ozo agir, est-ce que ozokanisa milimo oyo ekufaki na balabala mpo na UDPS? Ntango yo ozo agir, est-ce que ozo ko se poser ba question? Bato bakufaki, batangisaki makila, esika bazali, ba question bazo ko se poser ntango bazotala biso nde makambo tozosala. Avant de boucler en beauté les deux longues journées de la formation et de renforcement des capacités des cadres et combattants de l'UDPS de la cellule de Lufu, le président cellulaire Mike Mutombo avec son équipe a organisé une matinée politique à l'esplanade de l'antenne de l'OCC à Lufu. Invité à prendre la parole, le président fédéral, le chef des travaux Tadé Mbundu-Ndoki, a appelé les combattants ainsi que la population de Lufu Frontière à lutter contre les antivaleurs, véritables pesanteurs pour le développement de la République démocratique du Congo. Soki obandi na présidence ya parti na biso oyo lelo ezali dirigé na Augustin Kabuya Mwanabute, tobakisi président na biso ya CEP Jacques Meshabani mpe baninga na biso ya parlement na biso ya UDPS oyo ezali dirigé na papa Wankwenda. Soki tolongwe kuna, tozali na basecrétaires nationaux oyo bazali baministre ya UDPS, wana ezali baministre nationaux. Soki okiti mbala moko, soki outi epa secrétaire général, nde okwei na bafédération. Oyo asilisa makambo eza na Congo, eske ye moko okoka? Ye moko moya akoka? Soki biso ya solo tozali bacombattant ya UDPS, esengeli tosalisa ye. Biso nyonso tokosala na présidence. Ragayardi affermi par ces messages du président fédéral, l'animateur principal de la cellule de Lufu, le président cellulaire Mike Mutombo, a une fois de plus remercié la délégation fédérale pour son implication dans la réussite de cette activité éminemment politique. C'est après les speeches de Mike Mutombo que la délégation de la Fédération rurale du Congo central 2 a pris congé pour retourner en Mbanza-Ngungu, siège de la Fédération rurale du Congo central, tout en rendant hommage au dynamisme du président cellulaire Mike Mutombo et son équipe qui ont réussi à organiser cette activité combien importante pour le rayonnement du parti présidentiel, l'UDPS à l'occurrence.